Fekali te nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV la chaîne la plus suivie. My main job is to advise because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour, bonsoir na heure ekuteli bino napesi bino mbote na nkombo na yezu tika ete nzambe alola asala bino bolamu balobi lelo eza nde lelo babi ayebi azali moto ya liboso na kati ya mabi ya star tv ezali chaîne na biso bakwa angola vedi tala ba bakwa angola ba congolais na bangolaise biso tozali moto moko j'espère ke nalobi eloko place wana babi na kati ya mabi ya star tv bandeko na nga toza na assurance na biso maladie balobi na moment oyo bandeko na nga soki epi koza responsable oza intéressé bandeko na nga contacte toujours numéro ya telefone eza wana kozanga ta ya kopase bino numero ya ndeko na bino yaniki assurance na kati ya yaniki assurance bandeko na nga toza na assurance maladie assurance ya vie assurance ya biloko nyonso ya ndako soki olingi odeklare biloko ya ndako batelefone batelevizio soki ebebi soki ozofuta assurance no bandeko na ngai ndeko na biso akozanga te eh, compagnie na biso assurance bakozanga te akozongiselo mbongo na yo babi eza nango chipa mais na prix moko ya bien soki mpo olingi mpo ozwa assurance maladie epa bandeko na biso na mboka kongo bandeko na nga contacte toujours mabi ya star tv yo banda kofuta mbongo a partir ya poto ya bandeko no kuna na kinshasa bazozwa soin na hôpital na surtout oyo kokende assurance banda kofuta mbongo na place no mais yo ozofuta kaka 10 livre ya pamba be 10 euro ya pamba chaque fin du mois bandeko na nga nalobi biso na kati ya mabi ya star tv tosala baperike tosala bamaquillage nyonso na kati ya mabi ya star tv tosalaka sauf bakiti na bamesa nde tolobelaka yango te babi lelo eza nde lelo toyesi kosolola lisusu bandeko na nga makambo ezoleka na commission bakwa angola babi mm, naye nabosana motu moko babi christopher songo ya basongo na kati ya london napesi yo mbote mi yo soki nabosani ovedi ke noye bake osola na nga bien te mais te mo osola nga kitoko christopher songo napesi yo mbote mingi sans oublier babi yasimine petit frère de jésus na kati ya france napesi yo mbote Raya Kitende napesi yo mbote na kati ya France baye banso balingaka la star mboko nyonso bozali napesi bino mbote mingi balobi nazali ngai moko te na plateau tozali na ndeko na biso Gelor ma vie international so na prononce bien te bo comprendre nga mpa na nzela mino eh eh mo maloba ekota na nzela mino voilà j'espère naloba eloko babili oyo toyei kosolaka makambo eza na actualité na mboka na biso ezoleka oyo etali ba pasteur na biso ba papa bakambaka biso yango nazali nga moko te na plateau bandeko soki okofungola biso mwa plateau ekoma mwa monene ekosala biso bien alors ma vie Mabia Star TV. Mm -hmm, nasepeli komona yo. Bonjour, euh, ma chère internaute nyonso. Mm -hmm. Esalanga avec plaisir pour la plateau na. Mm -hmm. Ya kofanda na plateau na donc. Voilà. Tokomeka mpe kodeveloppe. Donc ba question eza yo ba réponse eza encore nde Ok, merci beaucoup. Babi lelo toyei kosolola makambo oyo ozosala makala ya comité so bakwa angola bandeko na nga. Voilà, babi lelo toyei kosolola makambo oyo ozoleka na kati ya comité so bakwa angola. Makambo esali biso nsutu mpasi ozotala biso esali yo mpe mpasi mingi bamisusu bakomi découragé bamisusu balobi ke bakosambela lisusu te bamisusu babi bakomi bango bamusulman moto na moto azali na maloba ne azoloba yango moto ozoswa na ndeko na biso ma vip international ndeko na ngai nansi oyebi makambo ezoleka na komite na biso mpo makambo etali bapaster na biso okoki koloba nini makambo oyo omoni na réseau sociaux mpo na paster na biso Mike Kalambay etake yo mwana mobali etake yo frère etake yo bato bakama na eglise makambo oyo ekutelaki yo osanti ndenge nini mpe olobi ndenge na lisolo oyo déjà bon mama nzambe tolinga mpena babala ne juge point mais mhm. bapaster na biso loba bamosala soni mm. bamosala soni makasi parce que baza baexemplaire te je peux dire donc baza mpena baexemplaire te lo bapaster ya lelo ekomi cop ekomi legal mhm. mais bango nyonso to te ma vie non faut tant totia totia en général te totia bapaster parce que tomona déjà soki okote totia tomona déjà 4 5 6 10 paster déjà oyo aza baaventure mhm. parce que baza exemplaire te mm. parce que neti nga mona fana na palais boye esenga natoka église na otala déjà avec ah bapasteur wana seke ekomi na bacoopération ekomi na baligal ekomi na bacope na bango bamike kalamba ba moise mbi wana yaka mm. chaque fois fadi 3 4 mois boye pa eloko moko eye mm. o oh, moto akalaki nga nde ebimi mm. ovanda boye pa oki nga nasali babotoli mwasa bato ovanda boye oh, no kuna asali boye na boye déjà. Soki otali Mike Kalamba, église oyo adirigeaka déjà, ana combien de personnes adirigeaka? Voilà. Aza bato ebele. Aza, à part ki pasteur, aza chanteur monene, ayembelaka Nzambe, chantre monene oyo bato ebele balingaka ye. Lelo tomona, soki oke na église ya Mike Kalamba lelo, omona basi ya mabala ebele, combien baza wana, tu vois? Mwa bamama, bajeune fille, baresponsable bazoya église, mais to bamona comportement ya Mike Kalamba eza toujours bien te. So neti tokotia exemple, neti frère moko boye atindaka mwasi nekende mpa Mike Kalamba asala bamabondeli. Ntango frère wana amonike te, ah, Mike Kalamba abina mwasi, akanisi ekoma nini? Donc abe nde mwasi anga akenda una seke mpe babuzo besalamaka trop, tu vois? Donc biloko wana tout moko te, eza bamerde ya babuzoba, bapasse, bacomportement bapasse. Te tomona na watala baprédication ya Moïse Ya Mbi Moïse lelo. Mbi, voilà. Lelo moko te, Moïse moko abeta baprédication moko ya baclash, aobeta prédication moko, azobeta da mutu aboka libanga place moko boye. Kenneth Kingandi bomaka pa Moïse Mbi abeta Marcelo, Marcelo asala prédication, azobeta Moïse Mbi. Oye kuna bapasteur pétage, omona kuna toujours bamerde. Ozomona otango ofandi ma boye, etali boye, ah, Moïse Mbi aza na combien de combien bandimi na église na ye? Voilà. Na bandimi ebele, mais comportement ya ye moko pasteur eza normal te. Voilà, donc bapasse bakoti barando na barando bango na bango kaka ndongo toloba wana. Ah, eza pa na bango église ekomi wa ligala, ekoma cop un cop, nazwaka mbongo, bato baya batya badime, basala baaventure. Mais bavrai pasteur mpe baza oyo toyebi mpe bango mpe te, basala bamerde te. Nde tomonaka nga na frère mona sepeli makasi, Atoms na biso, kobonda ngo Atom, Atom mona mwasi na ye mobo azaka mpena depuis mambo babense banona mwa teke pasaka na bwakelo mo bense mobo akota na actualité, mambo ya internet, rien. Oza mpo aza exemplaire, jeune pasteur na biso wana aza mpena exemplaire mosala na Nzambe. Ozomona moko ete pasteur moko azoluka be eza créé, asala boye na boye, pasteur asala po ateka oyo ye Moïse mi abenga matière. Nani abenga? Abenga matière wana, apesaka bango matière te na Moïse Mbi prédication. Alobi matière na Mais oui. prédication liboso ya chaire. Oko te babulengo na apesa bango matière, apesa bango matière te na obeta na kara boye na boye na boye. Omona pasteur ote ya mamba bongo, tozalaki, tofandaki, mambo Eliane ebimaki. Eliane azalaki mwa moke, papa mpe atindaki ke mwana ngakende église, mais Moïse Mbi una par mois aleka mwana bato se na se kuna ya déjà babuzoba. Voilà. Ozomona sikoyo babiloko ya bongo, papa moko atali maboye te, amona akenda mabondeli na bureau ya Moïse Mbi, ya da bamerde moko alingango te. Osadi toza peuple moko toza aveugle, toza babengani bachrétien, toza so osambela place moko oza aveugle, ozoyeba te. Yeah, boza ba aveugle kolia. Biloko na yaso église wana te, nafa na palin. Te papa, olio fana na pala mangu toke église mosusu, pamba te bino obiyeke place fo bazali bafo mpe bazali place omoni fo olie ke ofanda esika moko, odéplace oke esika mosusu. Wana oza na raison, parce que baplace ya fo baza, ya vrai mpe bazali, mais obi sur 100 baéglise lelo, na dénigre ya pasteur te, toma na sur 100, ntango mosusu 70 baaventurier. Comprendre, 70 baaventurier. Siko imagine siko na otombe na église oyo, ntango soki baaventurier esalama yango, mona ntango mosusu neti bamikili yango, église moko efandi pa epanzani, oyo kuna asali abeti borne mosusu, tokoyelaka nini? Tokofanda place so eza bamambongo te, kopanzana te. Voilà. So eza mpena mpona lokumu na Nzambe, tokofanda, tosali ata kutu pasteur, pasteur azaka moko mpo toyebama Nzambe nde mpo oyezwa mbongo te l'église, oye oteya bato, ocomprendre? Mais tant moko ete pasteur anaki mpe d'abord na ye seke mpe akomi na vision, nga mpe fona koma na plan na nga, plan mozo mpe elaka na nga, ozo comprendre? Donc bamotu wana ekofunga so bamisu moko ete, c'est pas la première fois na plan asambela Nzambe na palais. Sikoyo ndenge outi oloba awa, mavi mpe nde nalandi, olobi ke Moïse Mbi alobi ke bamatière etake yo mwana na Nzambe, ye aza pasteur, comment yo ozwi kongo nde omonaka pasteur atelemi na chaire, azobwaka libanga epa ndeko na ye pasteur? Etake yo ese eza caractère ya malamu be caractère mabe be? Eza lokola azosauve baâme, azoloba vérité esika vérité ezali bien, ndenge solo ozwelaka? Babiso na bino tokoli na bacatholique, na baprotestant, na bakimbangiste, ntango babinzambe yaka na trop te, ezalaka mwa différent na lelo, tu vois? Tanto oyo bamishoni po biso aka bato bamishoni na mekodi mpa olati mala mosu okende kodim ekodim ekodim eza après balepoke wana tokoli mpe okomi mpe sikoke te, okomi église ya mikolo, babilo mwa bongo. Donc c'est à dire bamakambo ezalaka mpena trop te, ozo comprendre? Mais lelo makambo yango ye trop, parce que binzambe ekomi trop. Moi, j'ai des amis là, moi, c'est pasteur ebele. Tofanda mpe, tosola mpe yango, tofanda mpe place moto baye mpe likin balimisa so baota émission oyo. Ocomprendre, babeti mpe ntango so mwa fin nemo, ntango ake église boye, ake ayetia liloba ya Nzambe. Ocomprendre, parce que nga ntango na fa na biloko na te mpe na masa na nga mo boye, to pire fe na nga, tofanda te, tokaboyeli mpe mwa whisky, make mpe ntango so aketia mama Nzambe, naloba nini? Nakesa baso place ntango so pasaka mpe ntango so asala mabe koleka ntango so masa na nga wana. Comprendre, mais tokondena bato bakosala na baeglise te, parce que place ya vrai baza, ya ya faux faux mpe baza. baza. Voilà. Mais na baeglise mpe tokenda mpona bapaster te. Voilà, olobi eloko Na place baeglise mpe wana mpe eza corona, eza conseil. Na église tokendaka mpona neti nga soki église, naboyaka église te jusque là, po sinon naboya église, nakomi nyama. Nake église mpo nasambela Nzambe na nga, na bimi, natali paster te. So naketia dîme, nakotala paster, naketia dîme na nga etake Maloba Nzambe ndenge mbongo na nga elobi. nazwaka na nango 10 % apesi. Voilà. Soki ye moko osala nango baaventure, etali ye. Bien. Comprendre, Bien parce parlé, que hein. dîme eza biblique, ebika te, fo opesaka dîme, tout ça boye na boye, ezalaka biblique. Voilà. Mais nakei tala paster te, nakotia selon volonté motema na nga. Omoni, so motema nga ebeti, anake napesi. Soki ebeti mpe te, na fai na nga mpe na ba mpe na fai na nga. Ocomprendre, place ya vrai baza, ya faux baza, place ya faux baza, ya vrai mpe baza. Mais na église mpe tokota bapaster te. Mais so mpe paster, bapaster bamai kala mbai, nakosala na église te, nakotia mpe mwasi nanga to bana nga na église na ye te, parce que Loba no papa. Parce que ye mpe naza ya faux. Ozocomprendre, baéglise oka bapaster pétage, église na ye, je sais pas soki na responsable akokende bake esambela église, asambela na Nzambe. Nzambe naposa lobi nanginda na vie, naposa lobi nazala bien boye na boye, bama église wana te. Comprendre, loko église ebele komi ta mosusu, paster moko akenda, aza mwa lititile moko boye. To tota bamatch bakane lelo ti, combien de prophètes oyo baprophétise mpo na kane? Togane 3-0, togane 2-0, togane combien? So baprophétie wana, se Nzambe moto alakisa bango ya solo, parce que esimbi te. Ozocomprendre, esimbi te, yebika te église yango eza place boye, place toya tobuka église na yo pa. Ozocomprendre, donc babiloko wana nyonso, fo toya kokosaka peuple de Dieu te, parce que eloko ya babi ke tala yo mpe na kini koma, babi ke olata biso na bandeko na poto. Ah frère, yo na mwa ndeko oke mikili kala te, oke poto kala, fo tambela trop. Tala ndenge bandeko wana taso babengisa yo lelo, fo bango baprophétie ya cop eza imagination. Nakota mabi yango, natali yo, natali na étudie yo, mpo nga mpe afana baprophète ya solo mpe ya lokuta, nayebi cop wana ndenge ezalaka. Ocomprendre, nafani na étudie yo, ah oyo naya boso nabeti ye boye eleka. Ocomprendre, ba place ya faux baza, ya vrai mpe bazali. Tokoconseil bato te baka église te, non. Biso conseil so ezali ke bato basambela, babanga Nzambe, parce que biso toawata média, fo toconseille bato makambo oyo makambo ya bien. Et place mpe ya faux bazali, fo kokima baéglise ya bon, koluka baéglise ya bien. Donc il faut kosambela Nzambe, parce que nous vivons grâce à Dieu. Soki Nzambe te, mobulu nde bato balobaka. Donc ntango ozolala, ozolamuka, fo tokumisaka Nzambe toujours. Mais soki otali kaka bato wana oyo basumuki wana, tokosambela so Nzambe te. Donc fo tolanda bango te, tosambela Nzambe na biso. Voilà. Et voilà. Babi, tolanda bango te, tosambela Nzambe na biso. Babi, ma vie azo répondre ma très bien. Ma vie, nana tuna zu question mona yebi te soki oremarke, bamitakala mingi ezobima na Congo eza mingi ya baluba, eh, bandeko na so baluka mpenza mwasi ya moluba, eh. Voilà, ndenge mabe te, eh. Yango ere moko ozonga na émission makelele ya bana biso oza baluba, tobotaka mingi. Ah Mais bon? soki totali la plupart na Congo, bamitakala nyonso ezobimaka mitaka na baluba. Naye te La soki plupart. oremarke, la plupart baluba. Ah, bakongo mpe ntango basali yango, mais non, nde bapublie bango te. Oh, ya bakongo basomba nde bapublie yango te. Batango so basali mpe bapublie te, etombeka baluba. Eza en fait etombeka na baluba, nayebi te pourquoi etombe na baluba, mais ntango so mpe baswahili basali yango mpe déjà Maintenant, bambala. ebimi te. Maintenant ebimi te, parce que bavideo bamitakala eza ebele. Ozomona vraiment na mitakala mosusu ya bato mosusu ya a mokongo te, aza moluba te, mais aza ata mosusu mokongo, ata mosusu moswahili, je sais pas ekolo na ye. Maintenant nde na tia na marché te. So na tia na marché, soki tobandi tokoti mpe liste, tolongwe baliste baluba siko. C'est ça. Ozomona, mais bamisusu mpe eza, en fait eza bato bayebani nanu ba baluba, mais misusu mpe bapublie, mais amoluba te, mais ayebani mpe te. Eh, moyen Yango mpe esala mpe mpe gazi eza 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 te. te, Donc eyebisaka te bango bayebani, yango monika te esala bongo baluba. Donc et puis voilà, nayebi te soki olobi bongo mpona nini, parce que Te, nalobi na sens nini, soki totali bamitakala eza na marché, mais eza mingi ya baluba, soki tobanda na 2021. Baoteka yango wapi? Hein? Na marché nini? Tomona batelefone mo mundu. Ah, batelefone. Natindeli yo, otali te. Mosusu ozobenga motu, obenga, omoni te, natindi. Soki opublie yango, bopartage apoil, tomeme motakala mo fini nango mpe. Eh, Kaka kasi. olie soki banopartage, soki opartage apoil. Sikoyo bato nde bazoparte mo, batindeli yo, ozwi yango te, ekoma okola moto azotinda moto verset biblique Mais amédite. Mais sikoyo omoni, sikoyo mama, mitaka eza ozokamwisa, parce que Neti mabia star mosa pasteur bakosema fi bitindela mutakala na zongo te na zongo te na na masala mosa te litsi na desa bengo ya tinda mutakala oge bibi na marché tindela nango o maso mutakala alali la zo botinda mutakala tu peux imaginer na ozo be mutakala be mutu publier nango pe te Voilà. Bato pe te ofandi nga bana tozo mutu eza bato mosusu bakomelaka ngai kaka so mutakala ebimi na whatsapp toza bami na whatsapp tosololaka te jour ya mutakala ekota na marché pa ayebi ke bana nga ozwa ngo nayebi te sayebadeparapara bazwa ngo kasi oza international nayebi te nakoza mpe nango mpe te nayebi te mais obengaka so mutakala ebimi ote tindela ngo rapide ah Tali ma boye mais moto mais ah, mais non biso biso toza makasi na makambo mitakala. Donc oyebaki bato mpe bapartage mpe bamitakala mpe basalaka mpe mabe nomo so moto atindi yo motakala opartage faut ko delete yango mbala moko te mais soki omoni eloko omoni ya nango nini ozo mpe fini osupprime nango si nango mhm. comment tu peux partager bamere de bongo mm. omona ya ya ma trop neti nga ofa natindi yo neti motakala oza oza marie oza mm. mobali na yo mm. nakolinga te natindi biloko ya bongo parce que so mm. mobali na tombe na telefone oke ngai atindeli yo motakala mm-hmm. idée na ye ezala nini ozomona donc idée na ye déjà ezala déjà seke seke eza déjà bien te mais omona mwa mwasi mwa libala asengo motakala parce que na basi mosusu ah ma fille s'il te plaît tinda ata na motakala atie mpe s'il vous plaît na suka mais telefone esala kola so bamessage mpona bato mosusu basuka bakomelaka jour motakala ebimaka Baza na telefone nanga. So abeti nga pa omaka te ya singa nga mutakala jour mutakala ebima ye na posa nanga. Se mikolo po yebi mutakala nene ko ma semaine pour ne semaine to ba no yebi bi yebi te. Mutakala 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 mutu mo yebi ma. Te ngai ba mama te oyeba ndeni ke. Donc ba ba ba. Babi mutakala pétage yebi ezo ba ti ba lundi mardi ba ba zo matière. So ezalaki meda ba bwaki yango. Yango ba koseli ye. Non, c'est vieux père moko ba base na ye ba photo mona tsaka wana déjà ba base na wa luka luka. Vieux aza mutu moko alingi actualité alingi kosila te oza comprendre ve ya ba stratégie na ye en fait ve na soso olandi ye bien aza motu moko aza po totali bane bane ba je peux dire 3 4 à 5 ans passé azalaka na succès mpena te mais lelo ve akanga internet pourquoi émission tika émission na ye omoni obeti baka parce que ala actualité ayebi stratégie internet ayebi stratégie nini akokumbela bato lelo mwa seri moko aka na kopa mai wana internet no eye te aningisaka bon loso atali a kuna kopa ebeba funa asala na boye mpona napesa makambo lomoni mpe page officielle même chaîne, chaîne youtube na ye ekobotalama parce que ayebi internet amaîtrise internet voilà donc ocrée lo moko bolobela ye parce que mais ye moko sikoyo akoki ocrée mais ye moko sikoyo aza na kati wana te non akangi photo ta mosusu tosini Mm. Ba poil emona neti. Mm. Nyoto omona ah c'est que ba poil na ye alobaki eza ba poil na ye te. Non, ye ye te ndeni. Oh, bongo yo yeba ndeni. Mais ye eza ye. Te abi ba poil na ye. Eza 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 ba ba bato mosusu atiaka atie lo neti fille moko boye. So risque so risque. Ata ata moto akole na marché ye moko volontairement po bato ba bakota idée na mutu. Tango esali beza moto aluka ah chaîne YouTube neza nini akoti koti Facebook na ye pas s'abonner alandi makambo na ye ye soki azwi makambo ocomprendre mais akoya koloba te ote ngam natiaki yango non eza ya makambo toyebi mambo nini kaka te obaka te afe soko ndeni nazofula nga beta likambo boye mpo etekanga oza mpo nga bafe nga bafe soko mabiala toza balaba mwana babele tosola bango botaka te betanga benzi moko mpo etekanga eteka image na nga tu vois donc ntango atie eloko wana marché eteki soko nilesela moto ya stratégie wana Depuis voilà, mon travail essentiel, mais ben, ben, la boîte on cala déjà na marché mais les bimi. De loko ba bala Denis les bakosi, Denis les na ba business asala non, business asala na ye aza fait abi a maîtriser internet, ça bi cop na ndenge kende donc yango nde epesi makambo parce que avivre nsima tomonaka ete ezali komona mwa liste na bapapier nabwaki ngani boye na boye nabwaki ngani boye na boye soki ata masusu te kasi bakope wana esili soki abwaki mwa 5 personnes ayaki te nabwaki na jour amado pichuna ntango abwaka mwa senga émission a ndeni lacho nga mikolo palais fo nafuta mbongo courant banini zwa mwa 100 balle ozomona afandi babwaki jres peugeot jres peugeot pa zwa mwa 50 balle ozomona makambo mpe ekende ti donc yango wana kua sikoyo oloba ndenge eteke basali ya nzambe oyo batelemaka liboso bazoteya bandimi tozomona ke akozalaka aza na mwasi oyo oza makangu makangu to baka makangu bao baopublie baomona ke ye moko osenga mwasi ke est ce que tokoki kozwa image te na, na aire tozosala makambo na biso etant ke yo un frère olobi nini mpo na bapasteur basalaka bongo omona ke azoyiba mpe libanda mais image ya video bafilmaka te na biso yango eza neti bayaki ya fille oso mpe wazali na biso ki yo wana eza wana bolingo ki pasteur pasteur aza na bolingo te Pasteur, yo oza mbala pasteur, oza kosala bolingo na pe chambre, oza kosala bolingo na pe mama mama église ezalaka wana mama cha eza te. Sati ba père kuna ba biso ba pagano tobeta bino pe bobeta yango kuna. Oza comprendre? C'est-à-dire wana eza Parole babetaka, bapasteur babana babetaka mpe. Mais baparole basalaka, mais wana sikoyo tobana bacouple, sikoyo love, mpona love cher ezaka te, comprendre. D'abord soki bacouple mpe vaseline. Vaseline ekoti na Bible, ekoti na bapasteur moke basala basala bamatière to wana biso osala. Bon, danger, parce que na bino matière wana te, mais Donc matière ya vaseline oyebi oka mikolo oyebaki yango te. Non, ça va te, mais sikoyo ete bakoti so yango na moto asali toma créer eloko wana, fona beta plan wana, ozomona. Blesse, tika, please. Donc ça dire que nakoloba nini? Matière. C'est-à-dire bapasteur na bolingo o caméra o nini wana ya mamba bolingo, tu vois. Ntongo asala wana, osala bolingo na mwasi na yo, parce que bolingo maso basentiment moko boye yango moto tomonaka, toyebi te. L'amour etiaka bato aveugle, ozomona. Bolingo ekumbo ekumbo nzela moko, donc okana tokota mo ekotisi yango, bofilme mpe etikami batelefone, basentiment. Mwasi no akei, botala yango, mwasi na nga mama ngo batelefone bato lelo, soki to batelefone ya bato to bano contrôle mambo eza batelefone ya basecret, okopike même crise, ocomprendre. Même oza wana, ntango mosusu lifanto, ntango mosusu ndeko no mo boye, soki ko telefone otalima boye, tolakasala makambo boye, okopike crise. Mais tellement no bamédiatise yango te, baboki na marché te, moyen ocomprendre yo okondeka bapasteur wana. Mais na babe bato baya basentiment nzoto, baya mpe na kaka neti babiso boye. Donc puis voilà. Babi pasteur aza moto aza na basentiment nzoto ndenge moto nyonso aza na sentiment nzoto. Mais pamba te tozomona bato mosusu, omoni babike ngai naza na koti kosambelaka jamais. Oma bato ebe bavandi na ndako, bavandi ba na ndako. Yo etake un frère, etake mobali, un jeune garçon, un tonton moko ya bien, oyebisi batonton na nini lelo bakomi ke ngai nakendanga église te, pasteur nanga kutu akomai na vaseline, ntango nabetaka vaseline te. Oyebake pasteur aleki na matière moko yake elembisi na matière ya pasteur asalaki. Yo etake yo tonton ozopase message, okoloba nini na batonton bafala bango na ndako liko bamona bavaseline bie basala ndenge nini? Bon, koke église eza synonyme ya koyeba Nzambe te. Oloba eloko. Kofanda mpe na ndako eza nango mpe mabe mpe te. Ngai naza na nabengaki mama na ngai na Poto, mama Julie, napesi ye mbote soki olanda émission oyo. Mama wana so na liste bamama ya malamu bana motema, bamama akozala so a premier to akozala deuxième, tu comprends. Mais mama nasambelaka ndako, asambelaka makasi. Non, nayebi te l'église basambelaka na baligne, tout ça, asambelaka forma. Mama na aluka nayeba mabe na ye, natikala omona yango te, tu comprends. Natikala koluka koyeba mabe, natikala komona yango te, parce que akenda na église, afaka nde na palais, ozo comprendre, afaka nde na palais, tout ça, akende église. Mais eya te soki église nde oyebi Nzambe to bongoli motema, parce que makambo ebele nde na église. Basere oyo toloba, basere wana ya baaventure wana, omoni na église obina, mais ntango okende na boîte nde okuti na boîte nini, ocomprendre. Moni sere ayembaka, tomona bango ti mwa jeune fille moko ayembaka liboso wana olo, tout ça, ayembaka kitoko, alati mpe jiba molai, bajiba babise wana ekiti mpe na boye. Mais kende na boîte kuna, so na bord eza makumbo, omona pene ye wana make te, azobeta biloko barobino mindibu. Yo Banzembo bawera banini, ozo comprendre. Donc église yana osimi oyeba Nzambe te quoi, tu vois. Et puis voilà, oyo asambela na oyo bakenda na église te. Et puis voilà, bato bafanda bapalin ya te, bapagano. Moto mosusu afanda na palais mais abangaka Nzambe fort, asala mpe mabe te. Mais moto mosusu akende na église, aza mama na tente, asala bamabe ebele, comprendre. Donc tokondane bango mpe te, basali mabe mpe te. So basali na ndako, basali na ndako ya mabe te, yaka ndenge moto moto Nzambe ane partout. Tokovanda mpe boye, asala mabe te. Avant alamuka, asambela Nzambe, batela journée na nga, place na kotia makolo epesamela nga. Osambi Nzambe na otiki journée maboko ya Nzambe, et puis c'est bon, voilà, Nzambe protège nga, protège famille na nga, bana na nga, protège makambo na nga, tout ça boye. Osambi Nzambe na osali mabe te, olali na opongi na, et puis voilà quoi. Sikoyo mpona bajeune garçon mpe bapapa, mo ndenge olobi, bayeke matière eza ebele na batelefone na bato, mpo matema mosusu babebani te na bato, mo matière eza na. Mais mpo sikoyo na kozala prudent be prudent, yo sikoyo conseil noko opesa bango, ezaka important kaka soki boza na copine na obi na mwasi noka bofilme kaka na sens nini? Na bino yo eza sentiment ya bolingo. Est ce que sentiment bokoboma ngo teke boza na sentiment mosusu botiki? Wana eza mistake po comprendre nga nakokondane bato abe mosu abe na sentiment, abe na filme, parce que ya sentiment bolingo, ntango eyaka, etiaka moto aveugle. Ozo comprendre? Aveugle ndeni papa. Mais bolingo eza moto aveugle. Bon yo yo mpoza na perte. Makambo mosusu biso ozalaka te. Menga ko filmer iniki tu place nalobi na yo wana eza makambo eza mystique eza eza naturel ako condamner bango mpe te basala mpe mabe ndenge bafi bon nga nga nakomi conseil so bofilme bo supprimer botikala telefone te parce que sentiment koyela yo mais ofilme osupprime yango longo na telefone na yo. Mais ntango otika na telefone yango nde oluka bamerde, okoperdre telefone. Bana kuti operdre telefone, moto ntango alokota yango batali matière atina groupe WhatsApp, ale tata ekabwana ekei. Ozo comprendre? Donc so osalela bino yango, ozwi osupprime na yango et puis etikala tranquille. Sikoyo nayoka ye frère moko alobi ke babitakala eko ozobima mino na Congo ezaka bazodistraire président Félix mpo ke asala mosala bien, parce que mitakala ezomvute ye yango nde makambo ezomarche bien te na mboka. Te, motu na esala bien parce que mutakala mutakala eza mpe malédiction. Félix ye babi atanga Félix eleki yango mona ezofreiner. Moya ntango mutakala na ebimaka, mutakala te ebima ya liboso ese Félix azalaka. Abandaki neki bokonzi na ye, oyebi. Non, héritier mutakala ebi mibale to moko ya liboso ya jeliki nsima ese mutakala. Te, wana azalaki te. Mais sikoyo Mais tour nde elandani mingi na mais eza makambo ezaka te nde lelo vitesse ekomi na vitesse internet. Faut comprendre, ntango bamobutu bazalaka lobi ba 10 ans, 15 ans passé, vitesse internet eyaki boye te. Lelo mwana nyonso, mwana 13 ans, 14 ans, mutu na vitesse internet, mutu akolingaka nde na nzala baza na méga même na bacongo. Ocomprendre? Po te eza soko vitesse internet nyonso na méga. Mpona kala ezalaka filmant même o epartage WhatsApp ezalaka te, mais lelo ekomi na vitesse wana, c'est normal, comprendre? Donc eza nango te po mamba Félix mamba wana eza moto aza mamba ndafa ada moto esala bien te na finge te, mais c'est faut meke mpe koraisonner bien mambo biza ntina te. Da babi Félix a travaillé bien, travaillé bien te. Eza nango teke mpona mitakala ozoleka na comité na biso, eza nango kutu wana te. Mais mitaka, ça n'a rien à voir na politique, eza en sens te, ça n'a rien à voir na politique. Babe jouer rôle. Ne jouer wana ndeni wana eza baplaisir bolingo. Motu président avandi kaka banga travailler. Mais yo sentiment sentiment motu na motu tia baprésident kati ndeni eza en sens te. Ese mana eza ntango nasala bolingo nakopense na Macron, ntango nakopense nasala love na mwasi na nga, ese nakoraisonne Macron na motu na nga? Mais non, nakoraisonne mama love na mwasi na nga et puis c'est tout. Ko olobi nini na baloba suka soki okofunga mwa moke? Nalobi eloko. Nde tozomona fo bamwa eloko kua. Na bafille. Bafille, bagarçon nde tozomona bamitakala ya bapasteur nyonso tukoko. Olobi kaka papa, tokona so mpe vers la fin. Ah bon, akondana na bango te, nakondane bango mpe te, napesi bango mpe tort mpe te. Et puis basala babolingo bamoni kofilme filme na ye, mais bofasa yango nde, bosupprime yango nde po sentiment bolingo nayebi mamu na oloba, parce que tokozala bahypocrite devant la télé comme ça, tokosa bato. Non, ntango moto sentiment bolingo asala bolingo, mais ntango osali bolingo na ndeko na nga, ozwi osupprime yango, parce que ntango obimaka ntango mosusu na chambre, ntango mosusu na hotel ou place ovandaka, okwesi telefone, moto alokota, ntango moto alokota oloso atala atala galerie na yo. Ntango ata galerie amoni bamitakala, apartage ou soit camarade na confiance neti video mo ebimaka babaka yaka nani ya Penel, je crois, abi camarade na ye moto apartage babiloko wana, tu vois. Mais moi sona azwi téléphone na pa, peut-être nga mpe jour mosusu bamerde esamelanga, mais heureusement j'étais prudent, naka prudent. Naka na matière ya star moko ayebani na ye, tosa bolingo na biso, comprendre? Atindelinga mpe masolo, comprendre? Ntango atindelinga bamasolo e na telefone nanga, mpo nga deja nakosala te, parce que na bana basi na bandeko basi yango te, so atielinga ngo na partage le non eyaki basentiment bolingo na biso. To na garde yango, masanga telefone nanga pa atina mpa natimbelaki, oh masa pa na supprimer, comprendre? To basala bonga mpe moma nazwa yango na supprime yango mpona bebisa réputation mona po ayeba ape star tete ya monene natalaka ye ayebani malgré relation esila yango, mais nakoteka te na publie nasala boye. Non, wana ekosala ngo te, parce que olingi te basala kosala mpe ndeko kosala moto mosusu te. Voilà. Oh, merci beaucoup Gelor Mavipi, ozo répondre ma bien. Toyeka tosolaka makambo mitakala ezoleka na comité na biso. Normal balobi soki oza na video ya motakala, bandeko nanga, soki otali bandeko to na caractère mi ya kodelitaka yango eza bien te. Toza na bana comme soki okokwesa telefone, moto akokende kaka rapidement, okende kaka na phone na yo mpo akende kota bafoto mpo abeteke bamatière ebele eza kota bafoto. Merci beaucoup Gelor Mavipi. Tokomi na biso na suka. Mwa libanga esalaka mwa bien na bato na yo approche, donc soki oboma libanga esalaka mwa bien. Napesi masa na Jures Peugeot mbote ebele, napesi satellite masa na nga 242 mbote ebele et Christopher Songo. Christopher Songo. Christopher Sombala azanga eloko te. Ah, mais faut sentir. Mm. Faut sentir lia pe, lia pe. Bio. Faut sentir livre sterling pe, faut ma vie pas sentir na confirmer pe quoi après ça mm. c'est bon quoi. Et puis voilà, donc ba mbote ne pe pas azali Christopher Songo. Mm-hmm. Depuis London non. Yeah, na London. Puis ba mbote belé donc et puis voilà, m'a dit à Star TV bon séjour na Panama, tout ça tout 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 c'est ça ba émission belé donc et puis voilà. Merci beaucoup famille, tokomi na biso na suka. Soki Nzambe alola ye lelo te tokomona lisusu kala te liboso ba telefone ba gros bisous. Bye bye. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango ye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono naza. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Yango wana ya bino. Ih, nakoka sentiment. Tinga so na yo bakalika mo emotion na peta peta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabiya Star TV. Soki obosani okanisi ka biya ngai nalingi yo poni okomi kopesa nga pasi ya liwa.